Bonjour la famille Zangam, tu n'as bien au Gilmas na kati ya chronique d'Inès TV. Bon, mais ça n'a déjà que la nanga ya trop. Bon, mais ça n'a pas analyse nanga y titre déjà ça wana bossi boyo tangi yango. Mais azo kota na développement na façon nanga na marque nanga y. Mais avant na kota na développement wana bande ko nanga y ba griffe. Clip est déjà out. Muselu nzembo o bozala ki kozela. Clip est déjà sur YouTube. Bande ko nanga y baoboza kotala ngai baoboza koyoka nga bokende koyoka nzembo wana na YouTube oya zana makambu akende koyoka yango a part koyoka yango il faut pe tokota na ba streaming et comme système ya ko streamer nzembo na ndenge ya kosakana te to streamer yango na ba Spotify na ba Amazon na ba Deezer na Boomplay place na ba iTunes et sika nyoso inosbi azako teka ba miziki na ye toke ne ko streamer ye oyo azana posa azana ta ko streamer te asomba yango na mubimba comme ça abanda koyoka yokango atana mutuka atana nda ku sat na telephone bande ko nanga de partout dans le monde boza la bana Europe mubimba bana Canada bana États-Unis bana Afrique Asie na ba Océanie problème eza toujours wana soutien on aza ko yebisa bino eza la soutien massif. Soutien nabino ezala vraiment massivement et pas ya nani star nabino tigre nabiso ya musique Afrique Inosbi. Pourquoi? Parce que depuis azui trophée na ye oyo et pesi embouteillage et pesi kimote mamabe et pas ya bato ebele makambongo ko titi na ba pasteur. Ba pasteur oyo ya mitakala ngana benga ka bango ba pasteurité na mona ka bango kaka neti ba coopera na kati église baza ba coopera na kombo ya nzambi ba mitakala na bango bima ebeli na ba réseaux sociaux basa baza na eloko ko eloko ya grave ya kolakisa biso te ba kote ya biso makambo nini lelo tozwi ndeko na biso soki José Nzita ba asali commentaire na ye bipo na ye muto te kaka miziki ya Congo libanda eza fali pupa kaka ye mutu asala kama makambo wana alors natali na obi tien makambo oyu ezo kene na ndenge ya mabe soki bo se rappeler bien e humilité toza na Joel Tatu as kota ki penza na eglise azote alobi asepela kana ino subite na asepela kana miziki na ye inosbi aza etoile mais asepela kana ete po aza impoli pasteur ba komi kokota na makambo etali bango te pasteur oyo soki tato inosbi azangi amankaye na likambo nini mukolo nini soki babandi koyebisa ye alakisa esika inosbi afinga bato aokoka te telemant aza kamarade ya fali pupa azokota na makambo etali ye te akomi koloba bilobela ya bafani pa ye ba nani pasteur tatouana je ne pense pas qu'azo yeba valeur ya bafani ya fali valeur ya bafani ya fali eza ba valeur moko très basse baza na ba niveau te baza na valeur te balobaka n'importe quoi bango bakomaka na niveau kufinga mutu Rwanda po olobi vérité soki ozoloba makambo contre nik ba réalité ya fali ba ba réalité négative ya fali ozobi ma étranger ozobi ma rwandais il faut lo baraka makambu ya bien ya fali c'est fali ou rien pour na bango sika je wana na José Nzita pe koti na kati alobika ka mutu ateka ka musique na biso libanda eza fali aza kobosana sika ngana lingina relever ka makambu muke oy kolakisa ke eza fali ka ka yemo kote oui fali tokoboya te ke fali azo kende poto azo kende ba États-Unis, Canada, bien que azo beta ba barate na ye, mais azo beta. Tumona ki Fabregas tourne ya nini, auti na abeti na Europe, auti na États-Unis, ya ye bazo mona ngote, sika Inosbi, abeti tourne mobimba, États-Unis, ba combien de concerts, oyo kutu ba concerts a fali, pou pa combien de concerts a fali, aza kwa nile ango. Na États-Unis depuis akende ki aza na concert moko. Semaine mobimba so 2 semaines aza na concert moko. Mais mutu akende ki kuna lokola mutu lokola Inosbi. Akende ki kuna ba concert za ko bakisa ma Inosbi kutu. Na ebite soki aza ko mela nini puisque mutu normal akotenir ete. Aza ko beta ba concert chaque semaine aza na ba concert chaque 2 jours concert ezalaki. Mais oyo nyoso ba José Nzita wana azomona yango te. Ba problème oyo je ne passe pas qu'ils aient un niveau à Inosbi.
Pasteur José Nzita, je pense que azo mona ma faso yo faire go la zo me la makamba ya Moïse Mbiye. Azo linga pe akota na clash wana. Tellement que faire go la lingia bimisa Nzembo na Moïse Mbiye. Ye pe ngia kota guerre fali a pesa ye, a pesa tam su Nzembo ba yembe longo. Eza ba système oyo tozo comprendre déjà to si to moni ne esika ni neza ko kende. Mais loko na koyebisa bino ba oyo ba so boza ba pasteur so ba tu ya ba église so boko la na ngai. Na musique na biso ya Congo soto bandi ko lobela penza batu o baza ko teka Congo libanda pona ngana minute o baza 4 na minute o baza 4 tuzana Inos B tuzana Fali tuzana Fabregas Métis Noir vient na biso ko fiolo mi depuis aza ko bima de temps en temps aza ko représenter Congo mais si kana ba sorti wana so boza ko lobela na kilelo kilelo oyo et l'autre salaire à qui les lois ils allent passer bah oh yo mieux c'est pas ça que le bafala ça que tombe la collecte bah tout bah zo cos asa que tombe la loco la paix bah monsieur bah ça là asa mutu ya sikate makambo falia zo sala ils allent qui makambo ya sikate mais na nuno na niveau c'est tout ça les statistiques tu bandi que ça la statistique ya mutu oh zo sala bien collecte moninga entre inosbi na fali poupa bogumona kiza inosbi na ko mi expliquer nangai puisque Fali ba concert nyo saza ko beta eza ba concert eza ba festival nyo saza ko beta tourner na Europe eza ki festival na Canada abeti de concert moko zala ki raté 3 eza ki raté moko fait na Vancouver eza ki festival donc so bandi ko konté ba concert ya Fali pou pa eza moko eza pe 10 cité mais inos bi abeti tourner na ye abeti tourner Netazina sasi penda ba concert ezalaki nango pe festival ete ezalaki ba concert. Na minicho mutabeti ba fit ebele na Congo na minicho oyo na ane oyo eza Inos B. Abeti na tenor, abeti na soki mutu moko boy soki ya Guinée, abeti na master moko boy oh, le ivoirien le Cabri Mor. Abeti deja ba soki Inos B azalaka moto te azalaka na makambo te nde bato ya libanda baza ko solliciter yete abeti asali fit na 3 pays différents na Afrique Guinée Cameroun na Côte d'Ivoire et puis abeti tourner na ye na nini na États-Unis mais mutu ya boye tellement que monde na biso e koma nango ya ba parti pris e koma ya maboke moyen Inos B azala na liberté ezate batu nyoso bazo ko etouffer kaka ye okomona batu na batu ya église na ba pasteur ba komi ko kolukisa kaka faso ya ko etouffer succès ya Inos B. Joel tatoyaki na makambo na ye lelo komi José Nzita lobe kozala nani yango naza koyebisaka batu Inos B aza parmi ba meilleurs musiciens lelo na ki lelo yo na Congo so ba konte 4 personnes baza koteka musique na biso libanda ya mboka na lobi libanda ya mboka Inos B fait partie so ba lobi ba baza ko sala succès na musique ya Congo parmi ba musiciens ba lobi ba tanga 5 Inos B aza na 4 sika a plus forte raison pourquoi batu nyoso na Congo bazo sala mwa nyoso bazo sala ignorance bazo ignorer présence ya mutu aza pena na makamu na musique ba media nyoso ya Congo baza ko ignorer prouesse o Inos B aza ko sala ba force na ba énergie ko aza ko pesa na musique na biso ya Congo baza ko ignorer yango pendant que tozomona depuis mortel si se bimaki Inos B mutu aza sollicité plus de 3 feats déjà na Afrique mobimba et puis ba tourner cela veut dire qu'aza ko travailler bien mais pourquoi batu ba lobela kaka fali na batu oyo baza ko ya ko finga batu kaka pona kombo ya fali donc fali batu ya malamba lobela ka pe batu ko fingela kaka batu fali il faut bazala kaka wana mais mutu lokola Inos B aza na porte parole te azana ba makambo nyoso ba misi ba sala ka pompe ba déstabiliser ba to sala ka yango te mais malgré ça aza ko percer toujours aza ko percer dans le bon combat oyo faire azana ngo na fali poupa soki fali azo ko kaisu su ferite bomi boka kote Inos B te puisque Inos B azala ka pena makasi kote biloko wana ye alobaka te mais kimia na ye eza kutia batu mal à l'aise
côté qui international na koboya te ki fali pou pasa na force koleka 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 feregola wana muto yiko lo akiko wanga na ngoti côté koyemba fere aleki fali mais côté ba mamakambo ebele po il fali abimaka mingi koleka fere fali abeta ka ba concert ebele koleka fere soki fali abimisi nzembo batu bakoyoka ngo parapona ba nzembo ya fere. Mais kozala na talata il fait regola na tala iné abotami na tala mais fali azana eloko moko boye différence entre bango mibale mais soki comics komeka sika batu nyoso ezana place o ya komekate parce que Eritio Tanabe aliaki babimisaki mukolo moko mais ye moko amona ki force ya Eritio Tanabe amona ki yango ba fali abimisaki azobimisa banzembo ba single Inos bia zobimisa banze fali kuta zobimisa ebele par ane moko zobimisa makambo ebele inos bia zobimisa la moko kaka moko ezako lobisa batu ebele par rapport a banzembo ebele fali ezako bimisa me moko ezako bundisa banzembo wana fali depuis ane oye bandi azobimisa deja nzoto abimisi bloke abimisi science fiction inos bia aeka kana muselu me muselu et balayer ça ko balayer penza musique ya fali pour passer le marché force wana batu bazako dénigrer yango force wana batu bazako so ki fali mutunde azwa ki nini wana oyo ni trophée oyo ino sibe azwa ki so ki ezala ki na maboko ya fali na ebite so ki tolinga ki to suka wapi ti lelo batu balinga ki balobela ka makambo ya trophée so ki ezala ki fali nde tozomela sumaite nde vesa zomema batu kwa pona koya ko louer grandeur ya fali soke zalaki ezalaki fali nde batu ba Frank Stemay ba mbutalika so bazui penza musala na ba réseaux sociaux telema ke lelo ba betiye bazo landa makambu fere alobaki makambu ya 5 chanteurs bazo ki ma débat bazo ki ma ba réalité o eza ko leka na réseaux sociaux bazo landa makambu ya fere fere alobi nae ba bo chanteur lokola ye fali aza bo chanteur mais aza na niveau ya fere te fere azo lobela batu ya niveau na ye botika komema banini ba dega ba deba na nzela mususu fere lobi mutu aza na niveau na ye batu aza koyemba lokola ye bo wiko za la babo ebele mais bozo yemba lokola ye te c'est ça la différence mais kotoyo eto zo kende kote makambu ino sibe aza kosimba batu en tout cas deba oyo je passe au continent nga kana ebisa bino ke na basali na nzambe bato ba esengela ki ba inifia ka bato bazokota na ba division ya pamba kaka pona kolukisa visibilité soki fere alingia sala nzembo na soki mwezi mbie yo José Nzita yo nini na kati okota okosa penda ba polémique ya pamba soki falaza kotombola drapeau na ya Congo Libanda bazaye mon côté ko fia zo sala yango fabrika zo sala yango inosi bia zo sala yango azaye mon côté baza ebele mais soto zongi na Congo bato azo yemba danger ko le kafere bazate eza fere soki ba o baza viva pe bazali okozwa ba vienne ti ba vie evoloko ba vie malage de Lungendo soki bazaka kawana bayembaka bayembaka donc bango pe bazali mais generation o fere za ko lobela generation yena ba fali na batu misusu na ya za numero 1 soki ba fere azu mutu o ya ko tiana akochela e face baza 5 wana ndia za ko lobela na mkuse na sukeli yao Zanga Gilmas toujours na kati ya masolo oyo ya